Yehova. Alléluia. À Dieu. À Dieu. Alléluia. Yaya na ngai ye, yaya na ngai ye, pardon, yaya na ngai ye. Eh. Yaya na ngai Yesu, yaya na ngai ye, vraiment, yaya na ngai, oh, yaya na ngai Yesu, Yaya na ngai ye, yaya na ngai ye. Ah, yaya na ngai Yesu, Yaya na ngai ye, Yesu, yaya na ngai ye. Yo nde bolingo na ngai Yesu, Bolingo na ngai ye, bolingo na ngai ye. Ah, bolingo na ngai Yesu, Bolingo na ngai ye, bolingo na ngai ye. Yaya nalingaka yo mingi, Nalingaka yo, nalingaka yo. Anga nalingaka yo mingi, Nalingaka yo, nalingaka yo. Bolingo ya motema, bolingo ya motema, oh. Bolingo ya libela Yesu oyo yaya, eh. Bolingo ya libela na ngai, eh. Tata te, eh. Mama te, eh. Bozwi te, kaka yo, oh, tata te, ye. Elombe, ah, ozwi te, ah, kaka yo, tata te, mama te, oh, ozwi te, ye, kaka yo, oh, tata te, ye, elombe, ah, ozwi te, ah, kaka yo. Na babotola ta nyonso, eh, nandimi ye papa, basimba yo te, o na vie na ngai ye, nga babotola ta mbongo ngai ye, nandimi vraiment, basimba yo te, o na vie na ngai ye, nga bazwa ta réputation ngai ye, nandimi ye papa, basimba yo te, na vie na ngai ye. Eni alingaka yo mingi, oyebi yango. Yesu nalingako makasi, oyebi papa, obenganga mosali, nandimi anga, nandima kosala nelanga na yo yango, ata bazofinga natika te, onga nandima kosala nelanga na yo. Papa, batyelanga mitambo na nzela, yaya, baluka na kufa, elombe Yesu telema na yo na mapinga, yaya, okweyisa banguna na ngai ye, oh, abitumbanga na bunda te Yesu, eyaya, e papa, obimisanga molonge, e Yesu ozuwanga na fulu nasali te, yaya, opusanga pembeni elanga na yo, ngai oyo elokwa pamba ya kobwaka, papa, obimisanga molonge, eh. Yango nga na yembo nzembo, papa, nga na yembo nzembo. Sabaote, Sabaote, Sabaote nanga elombe. Sabaote, Sabaote, ape Sabaote nanga ye elombe. Sabaote, Yesu, ah, Sabaote, oh, akumame papa na ngai ye, associé ya ngai ye. Eh, kumame, kumame ye, Yesu, kumame ye, avocat na ngai, kumame ye, médecin na ngai. Likolo pasi natongoli yo, likolo soni nga natongoli, likolo maladie nga natongoli yo, Yesu, natongoli Yesu e mokonzi ye, yaya nanga mokonzi, chama nanga mokonzi, associé nanga mokonzi yo. Ima e, ime, ima ye ye ye, oh, ime, papa ye ye ye, Yesu, oh Yesu, oh, naluki yo na kunda e. Haleluya, haleluya, oh, naluki ye na kati na kunda e. Haleluya, inepida letogo. Nakutani na bonge balobi ye Jésus. Tindinga nabenga yo. Tu es saint Jésus, tu es saint Jésus, tu es saint. Oza mosantu, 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 mosantu. Alléluia, Alléluia. Non, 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 non. Tala ntina nazoyemba, pape, tala ntina nazoganga bolingo na ye, po ete azwanga na éternité. Yesu atianga na libumu ya mama na ngai, na forsa te na libumu ya Rebeka na ngai. Que Dieu vous bénisse. Beta maboko, Nzambe malamu. E relation na yo na baartiste musicien chrétien mosusu? Bon, Nzambe asali nga na ngolu te akutana kutana na bango, mais déjà toza bana Nzambe, toza bana motu moko. Se relation eza kitoko makasi. Malgré que non, tozwi ngolu te ya kokutanaka mpe. Ozokanisa mpe te osala featuring moko ata na liziba? Si na Dieu ndeko moko? permet, si Dieu Jusque là, permet. Nanu te? Non, si Dieu permet, tosala yango. So Nzambe alobi oui, tokoboya te. Sœur Eunice, oyemba kitoko. Nalingi tosala exercice moko. Napesi yo kaka nkombo ya moyembi moko, osala biso morceau oyo eyelo sur place. Tokokende. Ok. Ayemba, nga natangi kaka, ayembi. Toyokani? Tozwi morceau ya couple Buloba. Alléluia, Hosanna, Alléluia, Alléluia, eh, eh, Alléluia. Tika nayembela Yesu e, otika natombola Yesu, mpo ende azali malamu e. Alléluia, bana bazambi we, twimbila ye po. Tokei na Marie Misamu. Motema ezotindanga nalobela yo likambo euti na motema na ngai oyo, mpo oyo oza bien papa na ngai e. Nalingaka koyebisa yo masolo ya kati, sekele na nga moko, mpo oza bien. Boyemba na ye te, azoyemba kitoko te. Ah, na vie na nga nakutana na moto te malamu lokola yo. Vraiment papa, oza bien. Tokei na José Nzita. Batekaki ye na bandeko na ye, bayebaki ntina te. Nzokande na kati na nzoto na ye promesse ezalaki. Ntango nzala eyaki na mboka, balukaki ya kolia. Bakendeki kogumbamela Joseph na mboka na Ejipito. Kasi bayebaki te wana leki na bango, lisakoli ekokisami. Nga eni ngai oyo nakokufa te kino nakomona ngo. Mama Gode Bondembe. Kamba ngai, kamba ngai molimo, nga moko nakoki te. Kamba nga molimo, ngai moko nakoki te. Kamba nga molimo. Bayeba nano na Mama Lydia. Nayebi eza nzela na ngai komema ekulusu mpe kolanda yo, kasi nga nasengi eloko moko, pesa ngai kimia na motema na nga. Nayebi mikakatano ekozala na nzela na ngai, pesa ngai kimia nakoma molongi, Nzambe na ngai. Tobeta ata maboko esi. Ekoki te. Ekoki te. Ah? Mama Lor Mbongo. Wapi Mama Lor Mbongo? Mai ya miso na ngai ekomi mai ya komela kati kati na esobe, yo bongoli pasi na ngai, kolela oyo ya ngai ekomi lelo koseka, oyo nazangaki lobi lelo oyo ekomi ya ngai. Est-ce que toko? Wow, très belle voix. Sikoyo ntango yo moko oyemba. Mama, oh, vous pouvez Hein? Fufu boye 2000 francs. Sikoyo fufu combien? Sikoyo fufu ateki 1000 francs. Ngai napesa mwana nga 2000 francs. Fufu no ya mwindu boye chasse moko boye. Nde opesa 2000 francs. Obongela na mbongo na nga. Makelele bano baza nko boye ko. Azali na mbole boni mwana. Nayebi te. Ukumona pe ye wana kodili awa pabutili kaka. Ah, bana oyo batiaka makelele usongi songi. Bazali pe bazali ba avocat. Ah. Te natuni obongela na mbongo na ngai. Natekili ye fufu ya 1000 francs. Apesi nga 2000 r. Te mwana nga aza moyibi te. Loba mwana nga aza moyibi. Napesi mwana nga 2000 francs. Apesi aza mwindu. Fufu ezomona ezoteba. Mama, na kindoki nakoswa nga te. Omoni nga nazalaka ndoki te. Soki ozwa kindoki nopesa mwana na yo Vino oyo paso katika mnoko bongiso. Hein? Va voir ta famille. Aboni buzoba. Tu vas m'énerver, attention. Calme na eza faiblesse. Allez. Madame, faites attention. Ah bon? Toi tu crois que ngana nazo bota te na mwana te na beto maboko. Ba ninga na nyoso baza na bana. Allez, osepelaka. Hein? Tous mes amis baza na bana, baza na bana. Mais ngana kende pa na bono zo na bana, ba oke ba université, ba oke ba maternelle. Allez, tina niveau sabotage bo. Na kindoki lo kokanga te. Lokola olingaki fufu na pesa fufu lia. Lia na demi. Lia na fufu. Sorcière. Ekosala sabotage. Ala nyonso otema ebimi ngozalaka lesi nga so bazemi na ngai nasala nakata nzoto Ah bon? na mikatakata nzoto na mitie bagilete makila etangi mpona ebake tout ça. Ale, réponse opesa ngai yango wana, réponse opesa ngai yango wana. Ale, oyebi badouleur ningami, badouleur ningai yoka. Ngai te. Oh, kotika. Nga te Yawe, nakoma sujet ya humiliation ya banguna. Lève-toi mon Dieu. Ata pasi nasalela yo nkolo na nga kino nakolata motole. Osepeli te, eza nini yango? Ngai moboti so mona yebisi likambo libala azalaka gentil gentil, yo nango okomisi eza nini yango? Tika ngai nini, nayambi yango te. Sango wana nayambi yango te. Ngai nafandi atelemi libala yango kaka boye. Mwasi afandi, mobali afandi, mwasi atelemi. Papa, pardon, nazwi mobali. Moi nalakaki yo te. Bata nyonso olekisika so mike esileka mais sina na mbele ya loso. Bolia ti. Ba système ya kolanda wana pesa mosala boye nga na okoka yango te. Ebona, oyo nga naosala eza coop ya mosala te. Eza coop nazwa mwa transport nazwa mosala na coop. Nyonso epesa mbongo te. Yo mbongo otongela yo ndako. Ozomba ndako na mbongo. Soki oza na ekolo moko osala Ya juste soutenir ba études na nga mwa syllabus mwa nini. Akasi mwa eloko olia na ndako. C'est ton cas, Richie. Tu vois, Digital est venu après toi. Je sais que tu travailles bien. Côté travail, je n'ai rien à te dire. Digital est venu après. Quand il est venu, il était célibataire. Mais après, je crois, quelque temps, il s'est marié. Et c'est pourquoi je lui ai demandé comment ça va à la maison. Mais toi, Richie, ça fait des années. Tu travailles. Je ne dirais pas que tu gagnes beaucoup, mais avec ce que tu gagnes, tu peux te marier. Juste... On sort seulement déçu. Kaka boko discuter, boko swana, pene bobunda. Et je ne sais pas pourquoi. Dis-moi un peu, maman. Est-ce que tonton Alain aza vraiment papa leki na ngai? Parmi vos conseils que vous m'avez prodigués, vous m'avez une fois dit que la vie en soi, c'est un choix. Si vous choisissez bien, rassurez-vous que la suite de votre vie sera heureuse. Et je n'aimerais pas tomber dans le piège de mes prédécesseurs, mes aînés qui ont failli dans leur mariage. Et sur ce, avant je vous disais que je me battais pour le choix. Et à l'heure actuelle, Ba amoureux ya théâtre, bino baye bolingaka théâtre cinéma ya bino, Rabi Mavinga ayeli bino série ya sika, À cause de la foi. À cause de la foi, série ya sika elongo na baartiste na bino Papa Alain Mabana, Papa Kofi Mufunda, Richi Mboyo, Digital Gronto, Papa Sundiata Manyata, Papa Lia Lia Liyanzi, Mama Rosie Luzolo na ye moko Rabi Mavinga. Bongo pasteur de la foi akozanga te. Les amoureux du théâtre, par le soutien ya FB International, agence ya solo, bokozwa film oyo kala te awa na Kilongo TV. Botya deya ba message, bosignale deja wapi bino, wapi bino. Bokosepela, koseka ezali, basuspense ezali, lisolo ya kitoko. À cause de la foi. Eye tobandi na biso, tobandi déjà. Mes aînés qui ont failli dans leur mariage. Et sur ce, avant je vous disais que je me battais pour le choix. Et à l'heure actuelle, papa, je vous dis, je vous prends pour un père. Je vous dis que j'ai la femme présentement idéale. Et incessamment, je vous donnerai la date. En gros, c'est un peu ça. Mikolo, so olingi osabone, obeti kaka point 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 Kilongo TV. Kilongo TV. Le business a ses idées, FB International Agence a ses abonnés. Le fret Europe, RDC a retrouvé son identité. Pour l'envoi de vos colis, bagages, véhicules et autres, courrier express à destination Kinshasa RDC, une seule agence, FB International. FB Business, epa Fisto Basende, aza biloko toza na awa. Maringa 72. Maringa 72, c'est là, j'explique. Allô, Maringa 72, FB International. Na Kasavubu, na Kasavubu. Eh, oh, Saba Sosa na Kasavubu na Maringa wana. La sécurité de vos bagages sont assurées en un voyage rapide et à bon port. quelle que soit la quantité. Du déposage jusqu'à l'entreposage, FB International assure comme jamais. Alors jamais. Nous organisons des frais aériennes et maritimes. Awa na FB International Business, biloko ekomaka mpe tozwaka. Ekomaka mpe tozwaka. Pour plus de contacts, International. FB International. Suka. FB International. Danger. FB International. Ah, dégâts. FB International. Masolo. Balobi kuna nde masolo ya kati. Mosusu olela. Mais FB International yango nde masolo.